www.congofrance.com Rando finga finga musicien soki azoleka soit disant de la paix, soki ambassadeur de la paix, biloko moko ndenge wana abenga de la paix ya lipa mpo so elema mbape ya solo bolinga komona pepe na moto alongwe mpe kotiki ye mpe kimia, asali choix na ye, asali chemin na ye, puis voilà. Donc merci nde bokomisi misiki lokola théâtre, ke obengi mondweri, obengi vue de loin, obengi 2 minutes, bosali nzonzingi mpo bateka image. Donc eza mpena félicitation yango na babaki maloba nanga malamu yango wana. Eza te mpo babengisi bino te. Te, eza mpo babengisi biso te, mpo nde bato babengisa na moto aleki Jésus na koyemba aza te. Bango nyonso wana mopiku bakosangana. Papa Wemba. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com. Très chers internautes, vous tous qui nous suivez sur www.congofrance.com et vous tous qui aimez bien sûr Franck Stema et votre humble serviteur, merci de nous faire encore une fois de plus confiance. Le lot vendredi, bana Poto, bana Angola, eza koyinda mabe awa. Nazokende côté ya Grand Hôtel esika pene événement 3 jours banda, mais avant cela nabeti mwa mbolokoso esika bakoko ya Wera bazalaka. Lokola ye moko sheta na mikili, bakoko ya Wera bazalaka awa. Donc naye kozwa bien point de vue na bango, est-ce que bapesi bénédiction mpe na événement wana mpo ya 3 jours yo ezokipe mpe bango, ezotala mpe bango, c'est normal. Nazolukaluka baartiste et tout, nakoluka ba JDT, nakolukaluka bango tout esika bazali mpo esala mwa bien. Mais lokola achete te, apesi ngai molobeli na ye, apesi ngai guerrier soda na kombo ya Marc Aouz, son directeur artistique est avec moi ici. Voilà, je dis bonjour à Freddy Marc Aouz qui me rejoint sur ce plateau. C'est moi. Ouais. Marc Aouz soda, boni? Pepele pepele, ndeko nanga, kimi ezali tranquille. Donc napesi mbote na monde entier, bato tout bazotala biso partout dans le monde. Donc na ken Afrique nio place toza, Europe, Asie, Océanie, donc tranquillité, on est là. Donc biso bana Jésus de Nuance ni Kaboroni na moto ya yambo, topesi bino bambote esika boza na nkombo ya El Padre de la Rumba. Donc akomi El Padre. El Padre de la Rumba, donc donc de la rumba congolia, Mister Lovalova. Donc ana mikili aotala biso, hein? Aza wapi? Nga na moto ya spiritualité, tozala wana ere nyonso. Yo te moto oyebisanga azotala nga, banda wana kotala nga na mokili. Na ndenge ya spiritualité. Azomona ngai wana, papa na biso ti molimo santu. Donc ye moto aza wana mpena, donc azocoordonner, azomona ne nga donc. Bana bino na miziki na molimo te. Na molimo, na miziki, na makambo nyonso. Tosambelaka bafere. Okende moyoka te Jésus, biso to apôtre. Donc Jésus ata mona. Aouz. C'est biblique. Wana blasphème te. Te, rien, rien, rien. Bato babanga na bango te. Eza kaka Yesu alobaki soki bozotambola esika moko, boza nini moko, bokóma bomoko. Bomoko wana yango ndenge oloba bongo. Yo lingaka ya mariage oyo baloba mwasi na mobali basangani, bakomi eloko moko wana eso. Il s'appelle Freddy Makaou, c'est vraiment un soldat du côté du groupe de, bien sûr, de Ferregola, Nika Boronina. Donc on est ensemble. Makaouz, nga nako luka yo mbango mbango parce que na ko répéter depuis 10 heures, toi qui les répétitions et sili nga to sora moi moke et ça la biso bien. Mais oyebi que Kinshasa a bougé na événement où il y a 3 jours, le roi de la forêt, tu peux dire quoi? Te, nga bobetala nga na masolo orchestre na biso na oyo boye te. Na bandi kaka masolo moko ezanga ntina boye, bato bamona nga, ça va pas la tête. Donc moi suis Marc Aouz. Mais moi fleur pe ça bien. Voulu commencer nos informations si c'est possible. Après so na otala badivers ya mike mike wana, biloko ya mike mike, alors Mike mike. Obanda yango lokola actualité te, esala bien te na mato ya bato bazolanda nga. Baa na besoin bayoka banews ya El Padre. Donc c'est un peu ça. Donc après so nakoshite na biloko ya mike mike wana, eza eloko te. Na ndenge- Voilà, on va chuter là, mais ça fait combien de temps depuis faire Mikili? Ah, oyo eza troisième semaine depuis akei. Donc ake kuna mpona kosala Mais juste pour une semaine, bino oyebisa biso. Une semaine ya bino na une semaine na kati ya ndenge moko te. Bakobeta une semaine ya libanda, bino bosanuki, biso toyebi ya kati keno babonisi eza na se na ndenge soki ya masolo ya kati. Mais bato batimba keno ndenge Jésus de Nuance El Padre aninganaki kuna. Donc eza tour moko oyo akendaka mpona kosala barecherche, et puis voilà, mpona nouvelle opus na biso ezokoya, Qu'est-ce que j'avais dit. Donc eloko bato bazozela mpena nao ya monene yango wana, Qu'est-ce que j'avais dit, album oyo nde nazobeta se teke nao bokomona babiloko mosusu oyo bato mosusu ntango mosusu basala, biso nao tosala ti là suis clair. Et puis bakomona yango soki epa na biso tolinga te, tomarteler mpo En voulant beaucoup parler, donc au risque de point, point, point. Ça, c'est très bien dit, Makaouz. Mais quelque part, bonne idée de la part de Ferrego là. Il y a pensé qu'est-ce que j'avais dit. Quelques artistes, quelques artistes, banzembo. Parmi les artistes, on dévoilé moi, déjà nzembo, mais na ba chanteur. Oh, non, nzembo, non, mutu mo na nzembo, qu'est-ce que j'avais dit? Ezaka ya Nika Boroni na moto ya. Eza ya musicien te, hein? Eza ya musicien te. Donc bato batika, surtout batika ko boye boye boye. Tomoni ba réalité. Ebele bapesi ba nzembo wana, nzembo balamba na mafuta mbila, ebela bien te na matoya ya bato ezobeta te. Bato betela masolo na bino. Tika nanu. Non, bato ninga masolo ya nzembo na biso. Na biso geno calendrier na biso. Tozozela na bato balamba biloko mobesu wana balambeli bato, ntango mosusu toya kopesa ndenge elambeli ndenge balamba banzembo. Po biso bato baloba trop, non, Jésus de Nuance apesa ba vocal kaka ya pamba. Mais vocal wana eyebanisa ba artiste, epesa bato ba vie na ba vocal ya pamba, bato bamona bato nde ba angelo ba palpita ba musicien na biso likolo ba vocal. Tobeta masolo na bino. Kasi on a biso ba réalité. Bato na banani? Bato na banani bino boyebi, boza ba journaliste, mosala botikela yango le bino boloba, bomona olobisanga mambo. Mosala na bino te. Tobeta masolo na bino. Nga na tona ba question. Ya biso, ya biso ndenge eza boye. Que non. Les hommes faire gola ye moto abeta banzembo na ye. Bamu ya Jésus de Nuance entre parenthèses, mais na kati kuna bayebi na te, nga nalobi surprise, surprise wana ntango mosusu nga mpe na na kati nayebi yango te. Bokomona mpe ba surprise mosusu. Okomi kobanga yo, tobangaka no te. Te. Bale kaka. Te, non, de, wana mamu na biso ya kati. Ya libana na obanga nani. Mamu ya biso ya sikoyo babenga yango haute diplomatie. Wana fo tuna ba John Kerry. Wana sikoyo ya masolo mosusu oyo nalobeta. Wana ya ba haute diplomatie fo ba John Kerry baya ba expliquer mamu. C'est-à-dire comment na façon koloba mwana mobali, non, non, non. Il y a le franc parler franchement. Mais Freddy Makaouz, lelo oyo tozomona pe quand même Jus de Nuance aza orchestre bo recruter ba musicien sika tomoni, surtout Panzi Likolo, une très belle chanson, ba musicien ba intervenir, mais bino moko bo feedback na bino ndeni obo sali ndeni par rapport ya déjà dérangement oyo peut tomoni quelque part, BTP, hein. Bon, dérangement, donc eloko ya liboso ndenge eza wana, eza eloko moko tosalelaki yango motu. Normalement faut tokoetikela yango na ndako na ye officiellement. Arrête. Tobeta yango ya officieusement, eya clandestine, bato bapirate yango nde bomona ebima wana. Bobimisa biloko te. Eza plateau moko boye tosalelaki motu, faut tokoetikele na ndako keno tobongami pena. Eza alar na ye, bosaleli nzembo. Nde na paloli bazara na nga boye te. Apesi mbongo te, tosali ofele, eza cadeau. Ntango babi cadeau, osomba yango te, so osombeli moto, osombeli. Eza na producteur, mécène na bino, moto asoutenaka bino ou quoi? Non, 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 aza, aza, aza oyo bato bayebi, aza ndenge alingaka komimona. Eloko te, bato bayeba ndeni. Te, ye moko na so otali clip omonake na oui kolo nango yeyo, ah Stemai, ah basalela Stemai. So otali clip nango omonake na moto oyo basalelaki ye cadeau na ye yango wana, et puis voilà. Po abande kolobaloba un peu trop, yango moni basalelaki cadeau na ye bapesi, mais tokamwa ndenge ebima bima bongo, bon. Pas Bino grave. ya koteka te? Oui, ndenge eza wana, oui, eloko koteka te, eloko tosala moto opesa ye, nde toyembela ba 100 kilo, toyembela ve na biso ya Sefa Guy Noël Ngoya, nzembo ya mariage. Omoni nde ebeta beta na babar te. Ok, tosala moto mariage ne privé, topesi ye, ale bato bazwi yo ebika monde ekomi nango ya computer, donc masolo ezotambola tambola nde nde wana mpe etambolaki. Oyo biso tosalaki mpena toyebela alai nango ka panzi likolo mpona kolakisa ba nouvelle recrue epai ya bato. Bamede Makenzi bayebaki no babaloteli mo bakota, ozo comprendre, bajongadi oyo bayebaki Baris Matadien. Baris Matadien bauti kozwa formation ya mabe na ekola laïque. Wita pembe na wana sikoyo eza baekola laïque, omona moto akoti kuna azoyemba bien te, mpo moto azolakisa oyeba oyemba te, yango na obenga baekola laïque. Awa eza formation moko école belge, donc so oke mpena na hall de la Gombe, omoni na batasok, awa eza formation ya batasok, minerval ya likolo makasi, mpo soki obimi awa, donc okobeta par-ci par-là, omoni te bato so babimi awa, omoni donc leader alingi su baministère na ye te. Alors tokende epai, tozonga epai quelque part bino jeunesse à lelo, la musique continue à être un peu au top, parce que jeunesse lelo ezwi mpena relève tel que baFabregas, bato ebele bazobeta lelo oyo quand même, lettre mpe ya officielle ya démission ya Héritier Watanabe, bino bozwi yango ndenge nitaki bana Ferre Gola? Oui, toyambi yango na esengo, nasi namelaki yango bachampagne. Omeli champagne? Oui, j'avais bi namelaki vraiment, donc namelaki bachampagne mpona fête wana. En tout cas fête wana ezalaki fête moko ya monene, ezoloka omela champagne, tu vois, omoni kaka ndenge nabetaki sete. Oh, on ne fait pas la fête lorsque ça brûle chez les voisins. Mais faut otala bavoisin ngo ya lokola Congo mpena, donc voisin moko lokola Zambie azwi problème, toyoka mawa. Lokola Angola azwi problème, toyoka mawa mpo ba bien. Mais soki Rwanda azwi problème, tokosepela mpo toyebi ke non, wana ya kote bato basala bagénocide mpona bandeko na biso. Non, biso haine ngo eutaka wapi? Nazolakisa te, eza haine te, eza ce que l'homme aura semé le moissonnera. Wana eza biblique, wana eza ngai te. Osepeli nango? Oui, tosepeli nango, franchement. Wana conseil opesa héritier quand même? Eza biblique. Conseil na kopesa ye, ayika makasi, alanda bilobela te, mpo orchestre oyo alaka, moto azoloba soi-disant de motu soki ya paix, soki nayebi te, soki de la paix ou bien soki de la paix, mpo soki de la paix alinga atindaka bato te bainsultaka bato, ou bien soki vraiment pena alaka na bato pembeni basambelako, bandeko ya bafrère. En tout cas, alinga atika bizaleli wana. Motu soki alongwe, omoni yango na obetaka se te. Un bon leader faut oyeba koyemba. Oyo esalaka wana vertige, moto ayebi oyemba te, amoni ka nga libulu, ale andi kotinda bamukeba, ale bokende kofingaki ngani, boloba eya batactique moko ya mabe. Yo mo leader, soki oyebi no koyemba, oyo bandolanda bafutilité ta kotindaka motu soki adéplace na ye, eza libre, otiki ya kenene kende obwanda kolandela ye bainsulte, mambo ebele ebele ebele. Omoni mamu nga na telemela ya babiloko moko bagenre wana, eya na sens te. Yo soki oyebi no koyemba, moto akolongwa na yo moko, otelemi, oyembi no baacoustique na yo, oyembi no babiloko nde bavie bokulu bayembaka. Tala bavie bokulu sikoyo, bavive banda bamise balongwa, osoka batindi motu moko ando fingafinga mise soki azoleka soit disant de la paix, soki ambassadeur de la paix, biloko moko ndenge abenga de la paix ya lipa. Po so elema mba pe ya solo, bolinga bomona pepe na moto alongwe mpe botiki mpe kimia, asali choix na ye, asali chemin na ye, puis voilà, dans ce sens. Donc naoloba ngo. Voilà, donc Isabelle Freddy Makaou, je crois que nous sommes en train de mettre le point sur les i, chercher l'éclairage là où il y avait quelques rumeurs, artiste, parce que ça doit être ainsi. Bon, que juste après la répétition, moi, c'est comme ça que le travail doit se faire, c'est comme ça. Alors Freddy Makaouz, c'est parce que toujours quelques news, il y a fait là comme aza na poto, mais le 2 déjà. Le 2 mai. Oh, le 2 mai, nous avons un concert, donc avant le 2 mai, il y a donc fin du mois, il sera des nôtres. Donc on a ministre on est grand, on a monde entier, non, il séjourne en France, précisément à Paris, mpona baclause moko eza na kati. Prochainement, ntango mosusu na babengo sema, omoni baclause na betela oyo ya baJohn Kerry, yango oyo ya bahaute diplomatie wana esaute sikoyo ya politique awa, eza ya libanda. Yango omoni batactique wana, tolinga tolobela yango lisusu mwa trop te na ndenge ya systématique de jeu. Bomona masolo tosali bana poto, bana partout, monde entier. Eza world. Olobi? Obeti eloko moko ya world. Baka world ezalaka te, nalobani world elako, world ezalaka te. Nayebisa bino ngo trop. So omoni bamagic system baa bama babele lisa ba Côte d'Ivoire, oyokaka te ba premier gau ba gau na kimongo pene, ozoyoka na kimongo pene ya nini, mais eza na world te. World eyalaka style moko boye te, ezaka musique bamemi na badimension moko boye, lokola mboka na biso ya baproducteur su te ya malonga. Oyebi ke la musique congolaise ezalaki menacé na musique étrangère, bakomi ti na baniveau na baboîte, bobetaka musique, bobetaka musique na bango te, bosalaka boye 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 mpo basala politique ya kotindika mpe musique na bango. Et puis na problème baartiste to wana yango depuis neti biso obeta badernière production na mikili na ba 2010 wana, ozomona ke no ti lelo nga kuna kanisa bazeniti oyo bakanga na baolympia, mona tali na trace publicité, mais patience akobeta na nini. Donc rien n'est perdu, Freddy Makaouz. Mais c'est quoi par rapport, il y a aux l'un des directeurs, donc quelque part aux appelé quand même mon continent sa groupe, directeur artistique. Directeur véhiculé, vestimentaire, en Zara et tout et tout. Donc on a la mobimba. Voilà. Donc, alors, problème il y a problème, il y a ndeko na biso Trésor Congo, le porte-parole, ils ont ndenge. Bon, biso tam suspendu indéterminé. Eza indéterminé kutu, ezalaka bien mpo lelo bakolongola olobi so bakatelo 10 ans, omoni ye okomi sikoyo mabe. So quoi le problème? Parce qu'il pas parmi basoda. Donc baproblème mosusu eza, eza cuisine moko intérieure, donc toko dévoile yango boye te mpona basecret ndenge ya diplomatie, ndenge totambola na mibeko. Mibeko elobi ke non, mwana mai aza suspendu, motif ezala na okoni na presse te, mpo presse eza monduki, eza quatrième pouvoir. Eza trahison comme koluka zonga système pa Fally Ipupa. Te, eza kuna te, ya ozonga na orchestre manzanza te, ade avi kuna mataka avion te, awa bete ba Maroc ti omoma nabeti Maroc, me nakoti mpe baEspagne, abimi asali nini, je pene change. Ozomona awa eza, awa eza masolo ya baavion, awa kota baavion koto otanga wana nayebi te. Atikala kokota avion te. Voilà, merci donc à Sandrine Lamartina, donc Lufankinda, merci. Yaza fanatique vraiment à faire Gola, na kati allemande. Merci beaucoup à toi. Merci à mon sponsor légal Noël Okito Black dedans. Hein, le jeune millionnaire na kati à Londres. Voilà, merci beaucoup à toi. Merci à Fiston Bawal New Look. Yosa Nabito toujours ensemble. Bon anniversaire à Loris la Congolaise Malolo, Loris la Congolaise. Malolo. Anniversaire Lelo. Hein. Malolo donc bah, bon anniversaire yo yebi ntango toanda kokita Château Rouge wana donc ndenge banda kobeba, oyebi masolo pene atterrissage forcé liboso, atterrissage ya liboso tokita. Malolo la Kongolia, ye mutu pena ke non Masolo. Na centre atokisi bino, atie matungulu, ale bobimi, bokomi valable. Bon, en tout cas, on continue avec merci également à Gaylor VIP, la beauté fatale. Merci également à Christelle Blanchot. Merci à toi. Merci à Finda Abraham Fernando, le meilleur businessman. Mta Beta Ranzela, na ba président africain nyonso. Merci beaucoup à toi. Merci à Evans Tekenge, mon confrère qui est à Maroc. Merci également à Nenette Louyeye. Bon séjour à Kinshasa. Je n'oublie pas donc Francis Chotier. Merci à toi. Merci à Boris Pindi, le gouverneur de Saint-Étienne. Sans oublier Yvette Mbiya, Iguette Mboma, Nelly Mosei, Lossi Yassassa. Et puis c'est, tous donc la Château Rouge. Sans oublier Sebadango, là, les boss. Ah, teacher, merci beaucoup à toi. Ndenge oza kozala toujours masolo kende bien. Voilà, Marc House, to chité na biso na information oyo. Nangi nazongela yango susu parce que c'est très important, bato ndeko apoto baotala biso. Mwa maloba malamu kitoko mpe kosala bien na part wana 3 jours eza événement monene. Abengisi Papa Chéri, abengisi Papa Wemba, abengisi Fally Ipupa, abengisi Roga Roga. Bien que bino boza te, mwa maloba malamu etant que musique ya Congo mpe ezosenga mwa cohésion ezala quand même, Marc House. Maloba mabe nayebi te, so nga nalobaka maloba mabe. Maloba malamu eza ndenge nini ke non, il faut bino bamédia bopekisa baévénement mosusu ya kopola. Omoni mosusu soki nzembo nano esimbi te, papa, to maskaka te. Soki oyebi nzembo na liboso eyebani, nzembo mibale me na disque obeti no banzembo ebele esimbi te. Bon, nga kutu idée wana namoni basui mayele ta mosusu epa na ngai, mpo nga nde naza bona expliquer bato. Bato bakoya koyoka nini? Nzembo ya liboso eyebani te, ya mibale eyebani te, soki tu wana nyonso ale bokoetiela yango libaya. Ntango bayoki nga bongo, namoni bakebenga bato. Donc merci nde bokomisi misiki lokola théâtre ke obengi Monweri, obengi Vue de Loin, obengi 2 minutes, bosali nzonzingi mpo bateka image. Donc eza mpena félicitation yango na mabaki maloba nanga malamu yango wana. Eza te mpo babengisi bino te? Te, eza mpo babengisi biso te, mpo nde bato babengisi na moto aleki Jésus na koyemba aza te. Bango nyonso wana mopiku bakosangana. Papa Wemba aza wana, keba. Nazokoloba actuellement, makambo eza actuellement oyo nga nazoloba eza masolo ya Nika Boroni na El Padre de la Rumba Congolia. Donc idée wana bazwi eza bien mpona ye bato baye baa na bango ba 2 3 nzembo na bango, basalela bango biloko eleka nango ndenge ngai eleka. En tout cas, so basala mama banzonzinga bathéâtre te na miziki oyo basali, nayebi te soki Nzambe aza likolo akomona, akotalisa biso baresultat nsima mikolo mizali koya. Mais oyo ngai nakamwe kaka ke non, bato bogangelaki jamais namona présentation biloko bakende kosala yango ponda madesu ndenge wana. Faut bareprésente biloko na bino botiaki ekomi na motu ya bato, otangaka bakomba bato, eloko ezolekela ngai naomona yango sikoyo. Nayoka nanga bato basilaka, mais esileli ya boye, en tout cas mokili bano bande bandano namona te. Et puis baquestion na répondre nango mpo yo moto otuni ngai na banda information, ndenge otuni ngai, ndenge napesi ye yano mpo tokabola lipa na bato tu bazotala biso. Donc yango wana. Merci beaucoup Freddy Makaouz, on est bien sûr talonné par bien sûr le noir. Donc to chuté na biso, je crois un dernier message na ba fanatique na bino tout oyo ba tala biso à travers le monde, ba voyage mikolo ezate, olobi d'affaire Gola azokoma awa avant le 2 et puis ba dédicace to kabona biso mbala moko. Donc dédicace na ngai ndenge eza boye, nazopesa nao na bana poto, bana poto oyo basololaka bien na ngai. Donc nakobanda mpenza donc na Amédée Mackenzie, papa na Médine. Donc à part Amédée, maman Amédée Mackenzie, papa na Médine, namoni Nesha Pindi plein de grâce. Donc l'homme a 10 chiffres, mikolo nasololaka bato ba 10 chiffres, donc 10 chiffres tata. Donc Francis Bozo 10 chiffres tata. 10 chiffres ndenge système. Magloire Panda 10 chiffres. En tout cas na boyi ba solo ba promesse ba mission. Et comme on benga ye boyo te. Ouais, na solo ba ba 10 chiffres. Donc Francis Bozo 10 chiffres. Les amis de Inde 3. Wana ba beta yango ba code moko ya normal awa. Grand prêtre mongo partir ya mikili aye masolo na obeta. Donc na pesi mbote na Magloire Mpanda Pandale, donc aye mambuto sala et puis si ya Moulex, si ya Molex collection déjà na minute so bazobenga ngai masolo de eseyaki ye aza moto adi chiffre te, mais moto akoli. Donc si ya Molex, donc koli, donc ya kosangana te. Napesi mbote na Jongadi yoyo pa. Djongadi oyo depuis Canada. Patrick Fambe systématique yo yebi Nzambe akotia loboko. Toza ensemble quoi. Donc euh, na bosani te nakoleka mbala moko mpona remercier euh, Gloire Ntsai donc euh, Crédit Lyonnais Gloire Ntsai napesi yo mbote esika ozali et puis Edo Muzamba showbiz donc euh, showbiz ya baso père chef donc Edo Muzamba ya yebi Dieso la mad in London Polydor Lofaka kisimbi nayebisa yo Polydor Lofaka donc euh, kindoki ezokontinue kaka ndenge otikaki yango koda mboka se moko kosta couleur quoi Yannick Mbiye masa na ngai namoni coiffure ya siko kati esali nga bien Yannick Mbiye bambote ya trop napesi yo esika ozali et puis napesi euh, Sandrine la Martina euh, wana bato sikoyo ya Franck Semaï donc bazangisaka ye mpe na Martina nayebi so nayebi te soki surtout fanatique à faire rigoler euh, deux fois te dérangement napesi ye mbote dérangement la Martina donc Powell fiston Powell wana mingi mingi Noël Okito po ye keba moni Costa couleur c'est-à-dire okoma na bango mpena mibale Noël Okito e black te tikala mingi te na kokino. Noël Okito ye aza na Scandinavie ou bien aza en plein Londres, ye na Londres na jeune millionnaire à côté ya ba choqué landu mama sananga ba pati électro na bela ba star Pedro ba côté wana donc te c'est bon aza prêtre London kuna kuna yalaka black te kuna baswana na ketch baswana na tisi babata bampusu na ba na bamokoto libaya nabangaka bango kote wana. Merci tokabwana biso. Plaisir à trop bato tout balingaka faire Gola Jésus de nuance Nika Boronina. En tout cas na remercier bino na kombo ya moto ya yambo El Padre de la Rumba Congolia. Donc esika bozali biso tobosani bino te, tozo apporter bino na cœur, toza wana mpona mosala kitoko mpona kosepelisa bino et puis mpona korésoudre baproblème na bino oza na banzembo oyo ya kitoko et puis na bavoix ya bien. Donc eloko nga na kambo ya musique ekomi lokola théâtre lelo obengisi mondweri obengisi vue de loin obengisi 2 minutes aye bosali théâtre mpo boteka non ere mo fo osala groupe na yo nde besobe basalaka bagroupe na bango osali groupe nosali pièce notali yango mpe na soki ebima otala mpe soki bobengisa mpe sele yo te sala problème olobi bobengisa mpe sele yo te. Ah, tobengisaka bino po na Afrique du Sud omoi nde bakomantaka katiaki bino poite. Oh me nga nazoloba nini wana eza wana eza eza international eza loko te oyo moto abengisi oyo aza na batetela awa boke kobeta wana eza avion ezosenga bafrais d'émission wana eza makambo ya likolo azalaki na Jésus. Merci. Donc, il s'appelle Freddy Makaouz. C'est lui que nous recevions, bien sûr, dans cette émission. Merci à vous de nous avoir suivis. Merci à mon boss, monsieur Josué Didi Pumba, un blanc dans une peau noire. Merci. Bon séjour à Kinshasa, Junior Boukson, Bukasa Ampero, Azar Biso na Kina, Azar Okenda bien. Merci na bande Kotou, Néné Toulouye, Pasa Biso na Kinshasa, Zo bien. Donc voilà. Et salut Kitoko Makasi, Bozo Mona Kaka Ndenge Makambo eza kokenda. Boyende Kaka po Congo France toujours likolo. Toujours fina oyo mike mike ndenge esalaka masolo. Merci beaucoup à vous. Et nous continuons comme ça. Merci à Ray de Chipamba, le beau gars le plus swag caméraman de l'Afrique centrale, qui est donc à la prise de vie, à la réalisation. Merci à tout le monde, Papa Rolls, Rifin Kota, tous les staffs de Congo France. Et merci également à tout le monde en tout cas. Je vous dis merci beaucoup et à la prochaine. Au revoir. www.congofrance.com.